page se tourne dans mon livre. Avant m'a laissé, je t'aimais à mourir, mais je finis par l'aimer. Sans toi, j'ai du mal à vivre. Dis-moi qui a eu tort, sans en peine de remords. Nanalinga yo mingi, je t'aime jusqu'à la mort. Ozo comprendre? Donc nzembo wana ayemba yango te, akoka yango te. Omona mpenza ke barange yango nde na studio, babakisa bakisa babiloko ebele, akoka yango te. Donc omona mpenza ke yo yokisaka musique ya Congo soni. Mais to bandoki ya culture, bandoki ya rumba, bandoki ya musique ya Congo, y compris Fally mpe na kati. Oh. Donc ça fait mais nga na osola no vérité, eza pembe, nga na osola vérité. Te okotya ku Fally te, okobeta mpe ku lisolo ya Fally. Voilà. Fally areprésenta jamais mpe akotika koreprésente RDC te. Ah, na ndeni lisusu. Jamais na nzembo nini. So matika soki azala motema mabe, me asukolisa ye bakaleso. Nde Karine, nde Karine mokonzi ando osukolisa Janvier bakaleso na makolo. Ah. Mais nga nayebi so nga nga nakokosa te. Amour eza rumba. Nde nzembo wana ekoti na sa mabele. Olobi? Ba parents. Nzembo wana Eh. ekoti na sa mabele. Lisanga ba nzembo ya Ferre nyonso abetaka rumba, monotonie ezalaka te. Ezalaka différent. So oyoki visa ikangi yo, ya ndenge moko te na carte rose. Soki carte rose ya ndenge moko te na marathon. Vous comprenez? Donc alingaka acuba rumba pena mbeli mpo na ye, et donc kutu ezalaka te. Oh. Mais abosaka rumba na moto ebekisa ye. Au quartier latin babetaka tchatcho, tchatcho ezalaka parti kaka ya rumba. Ya rumba. Babakisaka mwa babiloko moko boye. Donc ça veut dire que Ferre Gola lelo azozwa bakomba ebele parce que asimbi rumba, amemi yango na mokongo, akangi. Omoni bamemaka mwana, akangi yango mpena makasi. Ni frère na biso yaka te, so jeune frère, so jeune sœur ya makelele, nani Fally na limite te kazaka congolais. Akoma déjà français. Akoma déjà français. Donc achange nationalité, donc ye aza mafu mafu na mambo etali Congo. Bienvenue dans notre chaîne Congo Source Télévision. Merci à Baboy, surtout à Congo Source Télévision. Merci na confiance au Bopesaka, l'homme saint dans un corps saint, moto mo peut être lisumu te, maboko pembe likambo na moto te. Merci na bino, merci na DG Gires, merci na Sam Kunku le nécessaire balobi papa bio. Hein, voilà na ngwende na yo ya mama Aimé Kunku. Ah na leli soki Poutine azalaki ya mtangaka ya mbela ngai. Voilà, merci na yo, merci na Pirvé ya petit na ye Hassan Vungu Vungu ya Hassan Vungu le depuis Chicago. Là je vois directement Hervé Bossitapen balobi papa na Erli. Voilà, ya yo yango wana, merci, merci à tout balingaka ngai. Na ye mwa mbangu mbangu to solo la mwa lisolo ya papa Hervé. Parce que awa to betaka masolo ya papa Hervé. Elvis, l'homme saint dans un corps saint, moto moko bopeto ayebi lisumu. Kongano to na plateau. Yebisa siko bato baotala yo. Ah ok. Ngai leki na yo to ya na yo. Bon, omoni bato bakomprenaka te. Ya na badage oyo bato ozomoni leki awelaki leki, awelaki yaya seke ende leki. Mais bato bakokomprendre kaka bango ke po yaya akoloba te ke aza yaya. Baleki wana, oh, nga na ya petit frère na nga. Wana nazwi ye, nazwi ye na plateau. Nga na petit frère na ngai, Charlie ya napesi mbote. Ya présenta nga petit na ye. Non, tu peux te lisolo, bonne santé. Te wa kitoko, santé vraiment bien. Ambiance. Ah, santé vraiment bien, Nzambe azobatela malgré moi ba grippe dérangeaki, ebetaki po toza na changement ya climat. Soki tozalaki na Europe, tokoba toza na hiver. Donc ça, changement ya climat ebetaki ba nini. Ebetanga trois liboso. Ekei mère ezongi ya deuxième tour awa eyaki mpenza makasi, frappe nga, mais na ngolo ya Nzambe Tokokende te quoi, il faut tozala parce que toza na mission ebele, surtout na nkombo ya Ferre Gola, mpo mosala eza ebele mpo tosalela Ferre Gola. Donc nakoprofite mpe na occasion ya kopesa mbote na bato to balingaka ngai, na bato mosusu babengaki nga mpo nabeti ata ba 2 semaines et demi na ndosala émission te. Nalimwaki ata na en ligne, na ndozala mpenza te. Bayesinga vie na nga Sam. Kuku aleli mabe. Wana naka vie na nga. Et puis nayebisaki na kozwela ye. Wana vie na nga Sam Kuku, le nécessaire. Voilà. Le bâton de Moïse. Oyebi jour nabengai le bâton de Moïse, eyaka le 31 décembre. Tozalaka na Poutine kote, namona mpena te abetika nzete na mai, mai efungwami, esala bien. Sam Kuku le nécessaire, vie na ngai, ye ezaka teke mpo ta mosusu akabelaka biso mwa bero te, ya mpe mpo na conseil. Nalobi eloko na télévision na émission ya Poutine, si je me trompe pas. Ana conseil. Naobongisa ndako, ayebisi nga abi avolala, bondela. Po moto alalaki wana, oyebi tatiki nini na ndako wana. Donc aza na baconseil. Etouchanga makasi. Azaka na baconseil moko bien, ndenge moko mpe na mwasi na ye, mama Aime. Mama Aime Kuku, vraiment père ya baconseil bien. So abengi yo, sati mama moko moto ya malamu, voix moko bo douce, voix moko calme. En tout cas, couple wana, Nzambe alola apambola bango. Na profite mpe na occasion kopesa mbote na Eloge Kinzonzi Zoular Kozi, le capitaine de l'équipe, mobali ya solo, mobali ya bopikiliki ya malonga. Soki alobi likambo, ekokisami. Merci Posolie. Zoular Kozi, l'homme se azotia tembe. Donc eleke epa na nga mpo ekomi epa na nga, na ekotikela ye mpo comprendre ke yo oza sous éloge oyo ayebaka te oma puissance. Oyebisi nga ke ya fu mare efa kota, tomoni mpe na comprendre kaka mare déjà akotaki, esalaki bien parce que mobali esengeli afanda na mwasi. Esalaka bien, elongolaka mwa ba désordre sexuel, ba désordre sexuel, bastress, baniso mare aza banini, esalaka vraiment kitoko. Merci Soulard Kosi, le capitaine de l'équipe, Eloge Kinzonzi. Bambote ndeko ya bato ya Romida Makwiza, bambote ya mwana bato ya mama Joveline, mama bango mpona ya mama Joveline aka na France, napesi bambote ebele. En tout cas, mbote mpe na Vemerle Bau na azolanda ngai, vi na ngai ya mandefu ya pembe. Napesi mpe mbote na vi na ngai le baron Manoka, vie ozoyokana te. Namoni kitikwala. Ya kala ya babiloko yango euti Bakongo. Na profite mpe napesi mbote na Patrick Bekam. Nalingaki mpo ya nini? Un, aza na Congolais de père et de mère. Deux, mpo bato mosusu bamobenganga oyo komi porte parole ya Patrick Bekam. Nandimi parce que aza Congolais, asalaka musique ne bien, abetaka nzembo ne bien, abetaka nzembo lokola mama na ngai, mama na nga, mama na nga, nzembo moko boye. Oyebi na raso nayoki, nayoki mposa mama ya biso. Nzembo wana, une fois nayoki yango, etindanga mbangu, nazalaka mpe na lar, nakotama mama ya biso kote moko, babake mama ondima komema ngai, okoya kolongola se malgré bapasi, malgré banini, mpo lelo nazala oyo naza. En tout cas, Patrick Bekam, concert na ye efala abeta après papa Hervé na Suisse wana, ye mpe efala abeta, mais bapusi yango mwa mokie. Eya te ke kuna scène bapusi te, ye nde apusi yango mwa mokie parce que araisonné fort, aimmortaliser papa na biso, ve na biso ya guitariste. Nani, Lwambo? Lwambo Makiadi, le 12 octobre, le 12 octobre. Donc bato bamisombela deya babillet, bogarde encore le 12 octobre. Ey akozala wana Patrick Bekam na Suisse wana, akopesa bato le meilleur parce que ayembaka kitoko depuis na Villa Nova, arata te. Te, wana mwana na biso ya palais, Patrick Bekam. Donc parce que toza na bavillage, bavillago baali. Neti yo ozalaka villago. Villago, donc villageois gaulois donc. Neti nga mpe, bangai mpena bata moko boye, nanokende pa maestro Fabio, napesi mpe mbote pa obeta na nini, na Casino. Na Casino de Paris wana, dans le 31 awa, le 31 août. Bagaulois mpe bakozala wana, bakoyindisa eza bien. Moto anomemanga trop mpa na ye, papa na yango abimisanga na internet, Matika Songo Kasikasi. Mati. Napesi ye mbote, Matika Songo. Nga namona nde Matika Songo aolela po babwaka Mike Lokamba. Mike Lokamba eloko te, papier mouchoir eti sikoyo mpe azalaka na eloko te, ozo comprendre? Donc namona mpena te Matika Songo azali motema malamu, mais jour mona mona Mike Lokamba, chose lokola Mike Lokamba aboya Matika Songo, bino nayoka babi te, mokili eza na ingratitude. Alala na ndako ya Matika Songo, so Matika Songo azala motema mabe, me asukolisa ye bacaleçon nde Kari Mokonzi ando osukolisa Javier bacaleçon na makolo. Me nga nayebi so nga nakokosa te, ere Javier mwana mombele ti ere aosala kuna, bakangi ye mo te, kitoi mo ekatana, ere babeta ye. Karine abi te, eyaka no akomisi ye, amemelaki basaki bani, mais Karine amomonaka mo ba 20 euro, mo ba 10 dollar ezolongwa, abi bon, yo tikala na palais na Département ya kosukola nga basapatu, basous-vêtement, basoutien, janvier. Voilà, tobeta lisolo. Omona lelo akomi bafana ndenge mwana mobali okokoma bafana akomaka pardon, badefo defo mpe beba elongi makasi bongo. Tosolola, tosi tobetibeti masolo yango tro na bato mo ebele ebele ebele. Affaire ya koreprésente Congo libanda na musique, ndenge oyo ozotala Fally na Ferre. Te, okotya ku Fally te, okobeta mpe ku lisolo ya Fally. Voilà. Fally areprésenta jamais mpe akotika koreprésente RDC te. Ah, na ndeni? Jamais. Na nzembo nini oyo akoreprésente RDC? OFerre Gola r to bake Ferre Gola aa na charge. Omoni elo omona alobaki na émission ya ndeko moko to oleka Poutine, babi omoni l'homme saint, boza ebele na famille na babana poto na baza, mais motu abingaka kobimisa akumba charge ya famille te. Nga lelo famille na biso eza na griffe te, il faut natia griffe na famille. Po bato wana nde soki bandoki batalaka bango, bamona mpe bato abomaka na étoile, bandi kobundisa ye, mais sukasuka alonga. Eza lokola Ferre Gola. Ferre Gola atake bakulutu basala rumba purement, rumba bio, bakende na la majorité, bake bango batikali baa moke. Lelo relève eza assuré parce que Ferre Gola asimbi wana maboko. Mais to bandoki ya culture, bandoki ya rumba, bandoki ya musique ya Congo, y compris Fally mpe na kati. Oh. Donc ça fait mais nga naosola no vérité eza pembe, nga naosola vérité. Tozokende pembe na badécembre awa, faut kosolaka vérité. Donc y compris na Fally na kati, ozo comprendre? Donc alingaka acuba rumba mpena mbeli mpo na ye, donc kutu ezalaka te. Oh. Mais abosaka rumba na moto ebekisa ye po Quartier Latin babetaka tchatcho tchatcho, ezaka parti kaka ya rumba, babakisika mwa babiloko moko boye. Donc ça veut dire que Ferre Gola lelo azozwa bakomba ebele parce que asimbi rumba, amemi yango na mokongo, akangi. Omoni bamemaka mwana, akangi yango mpena makasi. Lelo rumba soki ezongi na mpifo, baoreconnaître yango grâce ya Ferre. Tête d'affiche, c'est Ferre Gola. Mpo osala yango bien partout akendaka, ezala na mboka na biso, ezala libanda ya mboka, Ferre Gola abetaka kaka musique na ye oyo tobengaka rumba, parce que rumba ya bandenge ebele. Abeta rumba purement rumba congolaise, mais abakisa mpe sino rumba trap. Rumba trap yango tobeta na ngai nga na ye Nzambe yo moko oyebi, totiaka vitesse kaka ya grosse caisse, mais ezaka rumba. Nde kaka maye sofa baloba rumba eza tisi, moto na moto akokata abeta na ndenge na ye. Mais soki eza na bamission babetaka rumba te, neti Fally abeta rumba jamais. Yo oyebisanga to bato bazotala biso, abeta rumba wapi? Eza rumba. Nde nzembo wana ekoti na sa mabele. Olobi? Baparent, nzembo wana ekoti na sa mabele. Na ndeni? Omona te nde esalaka ete bamisisa nyonso ya nzoto etelemi. Donc eza risque pa omoni mosamo ozalaka soki oforce otelama, soki ekatani ekema mona nerf, mamo hémorragie interne. Donc ata na poto batata yango te. Eza biloko mibale: ou soit okufi, ou soit okomi kizengi. Ozo comprendre? Donc nzembo wana ayemba yango te, akoka yango te. Omona minake barange yango nde na studio, babakisa bakisa babiloko ebele, akoka yango te. Donc omona minake yo yokisalaka misika Kongo soni. Ntango otalaki festival ya Ferre Gola na Couleur Café, osantaki ndeni? Elobelaki yo? Nasantaki kitoko. Premièrement déjà, Ferre Gola aa moto arataka vraiment te. Aza na makila bato babake nde naosala eloko efo nasala yango mpe naosala yango bien. Donc premièrement, Ferre Gola alingaka nao musique, yango mpe musique elingaka ye, parce que toute chose tosalaka ezalaka na esprit. Ata nde tozosala émission, ozoprésente émission boye, eya na esprit oyo eye accompagne émission. So mpe bango naosala kaka po tikanga nasala omwa mpe osala émission moko boye, etami nango mpe te, eloko moko mpe te. D'ailleurs oye mpena osukoli, olati veste no bobike na ke kosala émission, osala yango avec âme, omona mpenake barésultat bien ezala. Donc mpo olingi yango mpe neti ngai alingaka mosalo, à part yango na nanga mosusu nasalaka te, mpe nayebi yango mpe kaka mpe elingaka nga mpe yango epelenga mapangu, yango ekomemanga mikili, ekopelenga bakar, parce que nalinga yango, parce que Nzambe abeya napesi yo vision, napesi yo mpe na provision. Donc ça veut dire que Ferre Gola alingaka musique. À part musique, Ferre Gola araisonnaka makambo mosusu te, araisonnaka jamais, parce que motema mabe mpe eza mosala na ofanda, oui. Donc ovandi mpena, ozwi. Ndenge ndenge l'homme saint, nde l'homme saint aza boye, aluka na nui ye na nui carrière eza mosala, motu atravaille ande aza boye. Nga fana kota katikati kati mpe natia bamain noire, baninga babeta, Innocent abeta te, eza daya mosala ate. Nga fo ako nayebani na bato na maison Schengen, fo nakota katikati, bapesa bo bavisa te, eza daya mosala. So Ferre Gola mosala eza areso ndenge nini akokoma banzembo ya bien, kote amoniki akosuka acréer baparole ya bien, ndenge nini akokota akosala baséance ya studio. Ndenge nini akoyembela bato, akopesa bato le meilleur, ndenge nini akoprépare concert mpo bato basepela, baamoureux la bonne musique to bafanatique na ye basepela. Donc à part musique, Ferre Gola abulaka makambo mosusu te. Voilà. Yango omoni ke asalaka musique yango mpe bien. Donc ye namonaki ye na Belgique wana, omonaki Papa Hervé aa na communication. Kotala mpena boye, ayembi non seulement nzembo ya indépendance, mais toki ayembi na nzembo Afrique, Afrika. Pourquoi Ferre azomema bato ntina baniveau wana? Te, yango olakisa r abeti indépendance, RDC eza na kati ya Afrique. Afrique ezosubir bainjustice ebele, bapays mosusu ya baeurope, banini, baamérique, baasie, tout ça. Atekemi eza mamba politique mosusu, tokokota biso yango te, mpo biso na RDC tondoke na yabetaki le 29, le 30 nde tozalaki na indépendance. Donc ya aprécédé kaka, apeti indépendance, fa apesa mpe ondenge na Afrique, fa abeta nzembo, mpo nzembo wana epetaka na Afrique mobimba. Mobimba, oui, Europe, partout. Partout. Donc Ferre Gola aolakisaki naza patrimoine, fier de l'être, fier ya kozala africain, fier ya kozala congolais. BaFerre Gola bandoki epoto depuis kala, aroche aza mpe nationalité nde bato ebele baza. Moi, j'ai l'impression que jeune frère na biso yaka te, so jeune frère, so jeune sœur ya makelele nani Fally, na limite te kazaka congolais. Akoma déjà français. Akoma déjà français, donc achange nationalité. Donc aza mafu mafu na mambo etali Congo, bokufa ata na stade de Martyr. Mais tomoni ye mpe areprésente Congo na Portugal. Te, bato bareprésente Congo eza Ferre Gola na Belgique. Omona mindele, tomona Jacques Van Damme azalaki wana, oyo basala tout impact. Ye wana. Ye wana azalaki wana. Oyo azoyemba, ayemba na lingala. Ndenge otiaka tema eza ndoko Jacques Van Damme akotama na Lubumbashi, ye wana azoyemba. Osati omona mpenaki bacouleur wana bazalaki kaka ye moko te, bazalaki mo ebele. Omona mpenaki bazalaki na sentiment yoka musique. Mpe lelo bana ya Belgique mobimba baosenga Ferre Gola concert. Mais tomoni Ferre Gola atika bango na sentiment. Voilà. Ezalaki mo ntango ya moke, atika bango na sentiment mpona mposa baconsommer Ferre Gola, parce que apesi bango le meilleur. Mais tomoni na Portugal mpe Fally asali spectacle, tomoni alati. Napesi mbote na leader Amis. Herman Amis. C'est bon. Herman Amis. Eh, pardon, na Herman Amis balaka mpe na mwana mwa mokuse boye asala théâtre. Soki leader Amis, mwana ngo base moko ayaka mpe na ona comprend. Bon, entre parenthèse, bato maboki na kota makambo te. Napesi mbote na sila bisalo. Donc ndeko na biso Amis, Herman. Herman Amis oyo baka botika osurveille fleuve, nalela ye. Donc so plus que saise, nalingaki koleka saise. Nalingaka ye koleka. Aza ndeko na kitambo. Ndeko na ngai kitambo, mais ngai naosala mosala na ngai mpe fa continue mosala ya théâtre. Atikango bwana, viol eza mosala te. Olobi? Viol, koviole bana ya bamineur eza mosala te. Mosala oyo Nzambe apengaki eza théâtre. Tala lelo Amis, lelo na bacasino de Paris, plein à craquer, ake koreprésente mboka. Osatiki na monoko ne mpe kombo RDC na fond. Ayebisi mpe bango indépendance. Alobi makambo, ake koreprésente mboka. Ferre Gola idem. Mais Fally? Soki Innocent azalaki wana, anga représente mboka. Voilà. Anga beta Afro Congo, donc elakisa déjà RDC. RDC. Sikoyo ndeko na biso abetaki wana le point en l'air, bato baboyi, babi okoyemba. Te, bato bande oyemba. Nani ayemba? Bato bayembi. Bato bayembi wapi? Les bras en l'air, bato baboyi kutu les bras en l'air. C'est vrai, ça. Est-ce que ça va? Bato babi non, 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 soki ça ne va pas, tonga toya te. Donc nde toye, c'est que ça va. Yo yemba nde toyoka. Miso eteli ya baluka mabe, etikali kaka moki abenga Jino, Jino abongise. Donc moto azoyemba loko moto ayemba na tono. Olobi? Moto azoyemba loko moto ayemba na tono, na etala kere boye mabe. Nzembo wana aolanda bapapa na mama. Akolanda bapapa na mama, voilà. Sikoyo Innocent oyo babundisi ye mpo alobi kaka vérité, mais omokoteka bamenu ye aza makasi na ntsoki. Toya na wana ndenge naloba na likambo ya Innocent oyo soulevé. Mais Innocent bake plus loin ya koloba ke Ferre Gola okobanda oyoka ye banda ntongo ti lobi, okolemba te, okomona mpe monotonie te. Ebongo akosi? Yoyebisanga, banzembo ya Ferre nyonso abetaka rumba, monotonie ezalaka te, ezalaka différent. So oyoki Visa ekangi yo, ya ndenge moko te na Carte Rose. Soki Carte Rose, ya ndenge moko te na Marathon. Donc Ferre Gola asalaka kaka badifférence ezala na baconcert na ye. So otali concert ya double Adidas Arena ya liboso na ya mibale, eza ndenge moko te. So oye na Genève, omona mpe ezalaki ndenge moko te. Donc ça veut dire que Ferre Gola aza moto, soki azoyemba nano. Ata azoyemba nzembo ya mindele, oyoka na odeyaka sentiment. Mais soki soki oyemba rumba, po rumba esengaka lingala. Soki oyemba wana lingala pene eglisaka bien na lingala. Yango Innoss'B alobi rumba eleki bamiziki nyonso ya Congo ya monde. Nyonso akosi te. Omoni ndeko na biso mpe asona eh, Arafat soki akufa solo soki mpe azalaka nayebi mpe te. Mpo namona ndeti basalaka je sais pas. Alobaki soki azobeta miziki na bango wana soki aglisse mwa lingala esalaka gout na kati ya miziki na bango, esalaka bien. Donc ça veut dire que rumba soki ozoyemba yango oyo babenga ba 77 badeta banini wana, osantisake oyoka elengi neti sikoyo Ferre aza na belle voix, ayembaka danger, abeta siko rumba lisusu okoba ye ndeni akobanda obeta lelo ti lobi ti lobi ti lobi wana. Yo mona te na double Adidas Arena. Bato balala ti libanda. Bato balala ti libanda, bato bango osenga so abaka su troisième jour. Rumba eyaka na sentiment. Omoni ndeko na biso wana obeta kuna na mboka nani ya bacristiano kuna, eye azoyemba, tomonaki ndoko ya bacristiano te. Mais kaka eye kaka jo wana akoti, baboyi Innocent kota, abetika mo babiloko ya Innocent, tomona kaka ndoko ya bacristiano bapesa yo. Kote ovanda, kote onoka bacristiano. Noko bacristiano, ndeko ya mama ya cristiano. Nakotala Innoss'B na Fally na libanda nde totali bango na Portugal, nani tomoni kaka na gaz libanda koleka? Innocent aleki Fally. Mosika libanda. Siko ye ayaka na masonge, okoso akeba libanda na lokuta. Ayoka Innocent, totala babiloko na ye libanda ya mboka, osatile tomoni baonelaka soki Niki Niki Minaj aye obinela Innoss'B liboso na Soki ezalaka ye, tomeli mai te. Foto kelikila kolanda, alanda Niki Minaj na loge, bakanga foto banini. Mais Innoss'B abwake kutu, afila ne tshombo. Mais c'est congolais, c'est mobali. Mobali apanikaka te. Voilà. Napesi Evaris danseur na biso mbote. Tomoni moni collègue no danseur a rejoindre na boudin ya pembe. Ye aza musicien. Alongo na oyo rouge, akoma ya pembe. Etikali ya rose. Ya rose, couleur mona kanisa alataka. Voilà, merci na bato ti balanda biso. Ye totya ye côté ya bato baoreprésente musique ya Congo. Totya ye wapi? Aza te. Nga kotiaka tobeta nde musique ndenge bafrançais. Bafrançais, akoma ndenge français. Akoma ndenge français, areprésente. Ye aza numéro 1, ye aza international. Akende. Jour mosusu ayembelaka mpe ngano, ata nzembo aleli wana, ata ya hr, ata ya Michael Jackson, mpona ndimake biso Ferre ekola boye baka local na martyr awa abeta biso banzembo ya bato local. Local. Bapapa. Ye mpe akobeta ye mpe akobeta ba Céline Dion. Céline Dion nde omona akozongela bino ebemba. Tosola nanu. Ferre Gola alobi reconnaissance oyo ngai ezolekela nga ya bagaulois. Ferre abi bagaulois na ye kande donc soki bagaulois nde baza ekoki ye. Nde biso tolobaka, biso mpe bagaulois tolobaka Ferre Gola ou rien. Ye mpe arrêto alobi bagaulois ou rien, flèche ale na bakompagnie arrêto. Ferre Gola aza na eloko akopesa biso te à part akoremercie biso, donc remercie biso eyo motive biso. Omoni, reconnaissance ezalaka bien. Moto ata akabeli mbongo te, moto ata akabeli bamilio te, mais ayaka oreconnaître. Reconnaissance ndeti nga avanda bosu na osala émission internet bo na reconnaîtraka Matika Songo. Matika Songo, Mat Mat, mon frère propre que j'aime beaucoup, voilà. Na reconnaîtraka Matika Songo. Grâce à Matika Songo ndenge nga na côté internet. Mais à part Matika Songo, Matika Songo apesi nga formation internet, apesa nga bainvité, asali mamutu, mais na bato mpe baya mpe batindikaka, batiaka coup de pouce. Bato lokola babebe Bercy de longue jambe aa na Paris wana, bato lokola ba Aisha Okoko mpe atindikanga, atianga coup de pouce. Bato lokola ba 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 Aruna na travail mpe na filme boyo, Aruna osatike azalaka déjà na odimati akokangami na ye, atindiki yo. Naza na bato mpe ebele, comprendre nga mpe nazwi odimati na nga mpe natindika bato, bato lokola bamaki lokama nga natia ye poa mpo lelo chaîne wana ezala bongo. Ngai nga nasali basara tola mpona kokanga yango te, natindika mpe bango. Lelo mpe aosala mpe fierté na nga ndenge naosala fierté ya Matika Songo. Lelo namona mpe Sara tola aosala fierté na ngai etake. Mais ya kofinga ebele. Mais eloko soki nayaka te mene yango ngai nakise mambo kofinga te. Lelo nakomona bagaye shuka baza wana, baujana de la presse, donc bazosala fierté. Donc ça veut dire que reconnaissance eya na mwana nga moko boye, gaye shuka yabengaka kaka dadi, amataka kuta avion, azalaka pa pembeni ya ndeko na biso Héritier, mais akobude ndenge ngai nabengaka kaka dadi. Soki omele kaka dadi gaye shuka, nabela nini, salanga ata mwa Orange Man. Papa te dadi nga na laka te, mais moi 30 moko eza na tindelo reconnaissance esalaka bien. Ndenge moko mpe na Ferre Gola azalaka reconnaissant, aloba yango bien. Nzela oyo nga na oleka ya na bato deya bakata matiti, basala nzela. Rumba oyo eza deya na bato babeta yango, bato basala déjà, baza. Donc ao reconnaître que ya na bato moko babimisaka motoki, bato moko basalaka mpo. Dernière question na ngai ezali par rapport ya kondima. Ferre Gola alobi mpo abengisa Wera eza nanu surprise, en plus eza business, il faut ve aye azwi eloko akei. Nalobaki yango, si je me trompe, na émission na yo to na émission ya Poutine, abi Ferre Gola akufi te. Ferre Gola mpe baconcert esili te, baconcert ya minene eza. Bomonaka te double Adidas Arena nde nde babengisa fe Quadra nde eza fin. Ferre ye moko ayebi, ayebi ke aussi longtemps areconnaîtraka ke papa na ye c'est Werrason. Oyebi nde navandi boye, nakozala piaka, nabetoka lisolo jour mo mare na biso abi aoya otala ngai, navandi napiaka me nabeta mutu, nazwa ne fiske ata kozwa ebele te, mais ere aoya kotala ngai ata transport ayebaki na nde otala mwana ngai, mais nazwa ata transport. Ferre Gola répondre bien, abi eza business. Omoni raconte ya Werra na Ferre Gola eza biloko bato bazelaka yango depuis Ferre Gola longwa maison mère, batika na scène boye na Werra te. Même na ndako, même na balabala. Bamona bango te. Bato mpe bazelaka te bamona Ferre na JB, rien mpo déjà bamona Ferre na JB déjà bayemba. Namona concert moko boye ya Papa Chéri, tomona Ferre, Héritier, banani tutu, babiloko mwa bongo. Bato bazela bamona sikoyo ndenge Ferre banoyema na Werrason, eza déjà événement. Ekoleka mpe inaperçu te, mpe eza événement pa Ferre nyonso ekoma. Il faut kotisa lococo ya business. Faut bamathias balia, baose na baosias balia, batalianais faut balia, ozo comprendre? Donc ça veut dire que eza cop ere Werrason oya bakocréer mpe eloko moko boye, ta mosu conseil moko monene ke Werrason ase retrouve na part na ye. Ferre Gola mpe ase retrouve, alobi yango clair, ayebi nini oyo akosala mpona papa na ye. Voilà, est ce que oza d'accord na Héritier ke Ferre aza yaya na ye te, aza collègue, babeta esika moko? Tu es d'accord avec Héritier? Bon, nalobaka bapropos teni ezoko engage moko. Omoni, Héritier aza garçon moko azalaka na mwa ligne bien kote koyemba, mais eloko ezobomeki impolitesse. Obi ki impolitesse nde ezoboma Héritier. Balobi bien, respecter les gens qui ont vécu. Omoni, bato baza bamona moi liboso, ata mokolo ya une année, ata ya 4 jours, mais ya bimena liboso no mambo oyo amonaki, yo omonaki yango nano te. Fo ozalaka na barespect. Ferre Gola eza na age ya moninga Héritier te, eza na musique ya moninga Héritier te. Air Ferre Gola azoyemba, Héritier Abi ye mpe banda kala, depuis ba 97 wana déjà ye mpe azalaka. Air Ferre Gola azoyemba, Héritier bazolati mataba. Po à l'époque bapampers ezalaki te, bacouche bakati boye, bakangi yo boye na cache couche, batie epenge. Ye mpe babeta émission ya streaming. Te, akoka te wana, niveau na te wana, vraiment niveau na te, parce que eza pena niveau, eza pena niveau na ye te, eza niveau na ye te. Alex Moma, zela. Alex Moma, napesi yo mbote, mobala molai ya. Nakomi na suka, zela na sisi. Non, en tout cas Héritier fo azalaka na barespect, azalaka na baréserve vis-à-vis ya bato lokwa baFerre Gola. Ferre Gola aida ye trop. Héritier po ayemba lelo mpona Ferre Gola. Voilà, merci na bato tu balandi biso. Mot de la fin na bato tu balandi yo na Congo. Mot de la fin na ngai eza ke bagaulois tozala même moral, même esprit. Bientôt la papa Rafa toya samedi awa, papa Rafa toya samedi awa, toyamba ye, tozala na ye, ekosala vraiment kitoko makasi. Donc bambote na ngai na bato tu botali ngai, sam kuku le nécessaire. Numéro na ngai ya telefone eza plus 243 89 51 81 641, plus 243 89 51 81 641. En tout cas bambote na bakolo, otala émission, okommente, opartage, olike. Voilà, merci na bato tu batali biso, tokutani mbala ya nsima. Allez, ciao.